No, totindi botindi Mosaka na justice. Mais Mosaka abimi mbala moko. Te mais Blana moto abimisaki ye. Nga nalanda ye Blana azo expliquer. Faut tuna Blana. Faut tuna Blana. Motanga ye bakombo ya bato. Oyebi ke Mosaka alobi lokola yo bandaki kotanga bakombo ya patron mpo ye botindi ye boresir ye te parce que atangaki kombo ya motu moko te. Eh, atangi kombo ya motu moko te mais yo bandaki kotanga oloba ya JB. Ozoloba bima JB, otanga kombo ya JB Mpiana. Alors azomema yo na justice, okende ko pourrir kuna. Yango na oloba ozo se préparer déjà ndenge nini yango koloba. Ye amema nga na justice, Mosaka. Eh? Mosaka amema nga na Mosaka. justice. Amema nga. Oh. Comment moto amema na justice balobi? Nga so na ye na posa amema na justice na oloba te. Nga surtout ozofunda nani? Ozofunda moto apasa par na licencié assistance technique pétrolière. Ah, nga avant avocat intervenir, nga mona na intelligence. Donc parce que na ba avocat et plutôt na ba juge, so basali ka contre na ofunda bango. Na ozongela na bango. Nga soko otangi otake Koffi Olomide, yeba retour na yo ezali. Retour ezali, bato mosusu bavanda nie, mosusu akimi na exil, akovanda na ye. Comprendre? Akimi ne nini oyo afingaka afingaka ye amonaka ndire aza afingaka bato tu mais ye moko atali atika bi mpo niveau ekendeli. Donc c'est-à-dire nga na kofinga te, nga na korecadre na maloba. Nazaka na kati ya question oyo natuni oyo ya Mosaka. Obi pourquoi? Te pardon. S'il vous plaît, zela to. Yoka. Pardon. Te betelanga masolo ya bato bamona Paris, bamona Belgique esili. Lors oloba malamu ya le grand mopao, koloba mabe ya ba musiciens mosusu te. D'accord. Vous comprenez? Wa yo nde patron ya presse moto ozo ngo recadrer sikoyo bato tu babimaka ndeti contraire ya sœur na nga Kisindjora. Bato ba excuse nga na rolo bango te mais na préféré na loba ngo. D'accord. Quand oui c'est bien. Le grand mopao aza aza famille na ye. Ye mo alobaki yango stabilité kaka. Donc voilà, c'est bien il peut parler comme il parle le grand mopao. Oui tozo mona azo défendre yaya na ye. Parce que eza famille. D'accord. Donc mais nga sikoyo taki na domaine na nga wana nakomona yango mwa bien te soki akomi ko s'acharner na ndenge ya mabe na moto place awutaki. Pourquoi? Parce que nous les quartiers latins, nous avons aucun problème avec héritier. Tolinga te mutu moko alobaka malamu ya quadra, alobaka mabe ya héritier. Non. Eza makambo na bango, je le respecte, eza makambo ni il est maître de sa vie. Nga nakuta ye azalaka porte-parole, alobaka alobaka makambo na ye, asalaka vie na ye, akuta ye déjà longola achangeaka ba orchestre. C'est ça, eza, eza, eza Eza ndenge ndenge na ye. maître, eza maître, aza maître ya vie na ye. Ah, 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 Pour merveille. nous, il reste ma sœur. Je l'avais dit. Azali na kanda na nga, namonaki ya sita, sita ngai kala mingi te. Eh, Rambo yo, omona, non, namonaki yango. Mais nga natala wana te, nga nazo considérer c'est ma sœur. Héritier Watanabe respecte Koffi Olomide. D'accord. Je vois Héritier Watanabe na ba TV. Dernièrement na otala ya binde ve na biso quadra, ve na biso boga, alataka bien, ayembaka bien, non honorable, bayembaka kitoko, esalaka bien. Yango mona biso pe. Donc c'est-à-dire alekaka na ba langage moko ya bien. Yenga na lingi te que oui ozoloba bien les grands mopao, oloba mabe na ye. Comme bokabwani na ndenge ya bien, ezala bien, botika ye azala, asala vie na ye tranquillement. Lelo nyama corps na quartier latin, ça s'explique quoi? Nini bolingi bo expliquer biso par rapport ya cela? Bato balingaka les grands mopao bazela bientôt l'album Légende. Nazala na moment oyo bato tu bazala te. Nazala fidèle, nazala moto oyo quelles que soient les conditions na perda te. Nazalaka na grand prêtre Quadra na bisengo te, nazala nde na bapasi tout. Ba étape to aleka ya pasi, nakutani na étape oyo ke biso tout toyebi, bando okende poto, tata Brazza pamba tokendaka te. Ok. Donc hormis là, je reste kaka mwana mosala le grand mopao, travailleur. Te menga na tali te. Ah, mais yo te moto décidera ke na minute oyo Te moto décidera Quadra. Te, par normalement, eza ba Quadra, ba pesa Quadra, bino ba ba moi quand même ba poste. Te na minute oyo moto a chargé ya makambo eza na na quartier latin ça raté. Na quartier latin, c'est le grand mopao. Nakosombele bakisi. Mbongo ezali. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele pe na Maluku. Yo pe sala lokola baninga na 10 euros, 100 euros, 1000 euros na yo, contribuer pona kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video na description okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte ekofungolela yo page oyo. Cliquez na je contribue otie montant okokoka oke na mode ya paiement soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros bayeli biso gratuité ya santé. Monsieur, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Tout va dépendre de l'heure à laquelle vous allez me suivre. Je suis Nondi Premier, votre humble serviteur. Mesdames et messieurs, vous savez très bien que ça fait déjà presque 2 semaines, naza na kati ya Kinshasa, awa na République démocratique du Congo. Je vous avais dit, messieurs et dames, très chers abonnés à Congo Mokili, bomesana nga ya komona nga na Kinshasa awa. Pour l'instant, je suis ici pour na travail. Cela n'empêche na banda kozala en cheval Luanda, Kinshasa et puis pourquoi pas na ba pays mosusu bamonaka monaka nga mwa trop net Afrique du Sud, bandeko na biso e kala mingi te tokotela bino na babraza, tout ça là. Un grand merci na bandeko nyonso to basoutenaka Nondi Premier de loin, de près, oyo balingaka kopesa biso bacritique na bango par rapport ya baémission. Boyaka te mpona kofinga, boyaka te mpona kokumisa, mais critique olandi nga mpe na ndenge ya PV number yango wana. WhatsApp eza nango ya Angola, mais tu peux me prendre pour l'instant. Okosenga nga mpe so ozalaka na Congo, okosenga nga numéro na nga privé, na kopesa yango personnellement. Esala biso bien. Bandeko nyonso ya Congo Mokili, alingaka bino partout, hein, disséminé à travers le continent. Aujourd'hui, vous le savez très bien, Nondi Premier court derrière l'actualité. Naye koluka naye koluka l'une de personnes oyo bazali très importante na kati ya orchestre ya Quartier Latin International de l'ambassadeur Koffi Olomide. C'est lui le communicologue, c'est lui en fait le monsieur de la communication au sein du groupe Quartier Latin, de Quartier Latin International de notre légende Koffi Olomide qui séjourne comme ça en Europe. Et bouti komona nini bino moko bozomona pi na kati ya Congo Mokili, bomona pe baséance répétitive oyo azosala kuna na kati ya Poto. C'est l'actualité, biso tozanga yango te. Et comme ça topesi ye mpe bambote na babon séjour na ye kota aza kuna na Poto. Et un grand merci comme ça na ya Nene Gonzalvege, hein, mon vieux de tous les temps, le meilleur producteur de l'histoire na rata Suisse, bambote na yo. Et puis un grand merci à Boss Teka, le boss Cédric Teka, bambote na yo pour tout ce que tu fais. En fait, nayebi te quoi, nayebi te. Et puis depuis naye Kinshasa, bayambi nga na le Raïs, le boss Piazza. Ah, nayebi te quoi. Merci na makambo nyonso tu bosala nga. Parking nyonso tu ya Molar wana, côté ya métro, bandeko to batekaka bacar na bato tu baza na posa ya kosomba bacar ya qualité ya bien, faudra contacter bandeko bazalaka na parking ya Molar, côté ya métro wana. Tomoni boss Piazza, un grand merci à toi. Je veux devoir recevoir pour vous Merveille Rambo. Nous allons parler de l'actualité, nous, nous allons tourner autour de ce qui a à voir avec le Quartier Latin ainsi que la musique congolaise. C'est l'une de personnes oyo balobaka très bien na kati ya masolo oyo. Après, si je le reçois déjà, Merveille Rambo. Ouais. Bonjour Nayo. Bonjour Nondi, Nondi Premier. Bonjour à tous les internautes. Et je le salue déjà, le Quadra Kouraman inoxydable, Grand Mopao, avec tout le respect, il séjourne à Paris. Donc, ainsi que Bakofi Fil Tour, bon, aux occasions, Talangaï, donc voilà quoi. D'accord. Merveille Rambo, pesa pe bana Angola, tu parles moi bon dia, Oh, moi bon bonne dia, boa tarde, boa noite. Ah. Angola, hein, dans Angola makasi, donc Ya ça solo, demi hein. Belgique. Ah. Donc Oh. demi bela quoi. Donc Ah. vraiment bana Angola tout bambote mbele. Donc napesi bino tout bambote. Il y a Laurent Sokoko, le Il y a Laurent libérateur, Sokoko. Grand prêtre boss. Bambote ebele. Donc namoni batutu wana ba Weston Chivundu, venanga Rocky Masamba da Silva. Oh, Rocky okutana da na ye pe? Silva Masamba, patron. Okutana ye na ye? Ouais, nakutana ye na ye, napesi Ko ye nayebi mbote. solo moko ya Rocky da Silva. Ah, beau frère na nga. Ah, napesi ye mbote. Donc voilà quoi, napesi batutu balingaka le grand Mopao bambote, bakofifili, bakofiette. Donc voilà quoi. Merci beaucoup. Merveille Rambo, bozali na Angola, bayambaki yo na ndenge nini yo personnellement? Quartier Latin te. En fait, ngai c'est septième fois, non, huitième fois na foulé sol Angola. Donc yango ekoma lokwa ndako na ngai, ekoma palais na ngai. Donc vraiment nalingaka Angola mingi, na se sentir ndenge naa na Kinshasa. So oza na na Angola. Angola. Ah, c'est une donc bonne chose, hein. famille. Donc voilà, donc merci surtout mingi mingi nde na Quadra Koraman, parce que c'est grâce na ye na découvert Angola, c'est grâce na ye na découvert bamboka ebele ya Afrique, et c'est grâce na ye na ye odécouvrir Poto. Donc voilà, donc merci beaucoup vraiment na bato to Angola et surtout na kei nde bayambaka le grand Mopao, parce que eza bamboka le grand Mopao abanda yango na suprématie, osentir que depuis na na présidence, présidence ntina suka na peuple asuka. Donc bango tu balingaka Kofi Olomide. Donc vraiment merci tout na bana Lwanda nyonso. Donc voilà quoi. Et surtout comment le roi momesano, chaque élection, chaque propagande, Kofi Olomide, il faut aya obeta kuna. Ouais, namoni ye basengaki kutu bapesa passeport angolais, passeport diplomatique angolais. Donc azodécide no, azotala nano, peut-être akolinga. Donc moni yo nde tokendaki boye te, public moto eréclamaki ebi non, Kofi Olomide, donc vraiment azomérite azala ambassadeur ya Angola. Donc vraiment, donc ngai na conseiller azala bongo, mais ye moto akodécide. Donc voilà, ngai taki conseiller na koselo, parce que peuple angolais balingaka biso. Po vane le grand Mopao aza moto oyo acontribuaka na bonne marche ya Angola. Parce que choix ya population ezalaka choix na ye, bagrâce na ye emonaki baprésident mpe, donc Et à chaque fois atie sala bango point. Propagande ya président moko, ye wana kaka nde moto abima. Voilà, donc c'est grâce na ye. Donc mpona koloba te ke bato oyo aelira affaire eliraka baprésident, mpo bato mosusu bakenda nano ndenge ya mabe, mais grâce na ye monde atie eyebi ke omonake candidat oyo ya kopona ye wana nde bato bakolinga, mpe ye wana nde mpe ya kozala président Angola. Donc voilà, merci na le grand Mopao. Donc napesi mpe bato ya Mpela tu mbote. Donc mpona minute oyo Mpela, donc rien à dire, mbote tout. Donc voilà quoi. D'accord, merci beaucoup Merveille Rambo. Mpona bandeko nyonso tu bazalaka na Congo démocratique, ba, précisément na bandeko baza na Funa, nous avons quelqu'un oyo aza molobeli na biso na kati ya Assemblée nationale, kombo na ye Edi Iyeli Molangi, hein? Edi Iyeli Molangi, notre député. Oh, papier bake bamabanga nga baquestion. Te, yoka yo. Non, Te, du premier. Ouais, talaka. Te, yo ozomérite parce que outi loin. Oye omoni nga vraiment, bato baexcuse nga, nalingi kutu kosala émission te. Nasali kaka mpo na yo parce que Talaka. biso toza suprématie. Nga naza moto asuka, garde corps asuka, so abwaki mandoki seke bazwi mokonzi. Parce que biso tobwakaka mandoki te. Ne jamais trahir, never. Ne jamais Donc, grandir. Voilà. Ne jamais trahir Quadra Koraman. Je disais Fondation Iyeli Molangi. Hein? Fondation Iyeli Molangi. Bandeko nyonso tu bomitungisa te. Toza na bino wana nondi premier aza na kati mpona kolandela makambo ya papa social. Alors, Merveille Rambo, tosola sikoyo makambo etali actualité. Boni basango nano ye moko grand prêtre Quadra kuna? Tomoni ye na baartiste musicien bazo répéter. Qu'est-ce qui se prépare déjà mpona ye kuna? Bon, en fait, ce qui se prépare, eza kaka baboulot. Kala mingi te tozala na batournée, otravaille na bandeko na biso ya kuna, Quartier Latin Fashion. Donc voilà, eza kaka Quartier Latin moko boyebi. Donc bato mosusu bazalaka kuna, bandeko na biso baka kuna na biso, ezala lisanga. Preuve na Quartier Latin, bato balongaka te. Non, bato tu boyeba na Quartier Latin ti lelo bazalaka kaka. Sauf que na moto akoma na baoccupation na ye, mais alongwe te. Koma na royaume, olongola motu ndeni? Ah, bosango ndenge wana. Biso eza royaume. Royaume. Biso eza royaume, donc olongola motu na royaume ndenge nini? Donc moto ata ke kuna, akomi kuna, soki nani alobaka ngai je viens na royaume Quartier Latin. Donc voilà, eza ndenge Nzambe asala mokili. Oh, merci na ye mo grand prêtre, l'inoxydable, le maître de double de mer, de king double, double king, donc deux fois roi, ndenge grand prêtre Pharaon alaka maître de double de mer, Quadra Koraman. Donc moto banda banda ti lelo asilaka te, azalaka au top, donc hors série. Donc merci ndenge abatelaka eloko wana Quartier Latin, parce que Quartier Latin esala bato, ezocontinue ti lelo, ezosala bato. Donc voilà quoi. Donc c'est à dire mode ya répétition eza le grand Mopao alinga ovanda ata molai boye te. Omoni preuve ane, so otali ye, osentir ke moto oyo abosaka trop. Donc vu son âge, aza toujours fort. Donc c'est à dire eza grâce à travail et surtout mosala na ye, donc alingaka komaintenir yango. Voilà quoi, tozo répéter, tozo Mais babilongi mosusu mpe tomoni ya sika wana, babilongi wana eza ya banani yango? Te, nga amoni bilongi ya sika te, eza bato tu ya Quartier Latin balaka balaka wana, sauf que eza orchestre ezwaka mpe bavisite ya bato. Bato bayaka na bango, omona motu moko aye, bato baye. Tomoni baartiste mosusu wana, c'est comme si mpe baleka Quartier Latin te. Te, oui, ezalaka bongo ti bayaka kaka. Bozwi bango na Poto? Te, tozwi te, bayere. Bayekaka kovisite. Baye pa vie na bango, batravaille, pas de problème. Le grand Mopao aza motu oyo motu to aza na talent na ye, soki aye. Surtout soki oza na talent na yo, pourquoi pas? Azwaka na ye bato. D'accord. Eza te ke oyo soki na ndenge nini, non, eza kaka ke bato azotravaille na ye, donc voilà. Bo tozala na Angola kala mingi te avec ya Laurent Sokoko, tosigné, bosigné contrat na présence na biso ebetani mwa trop. Bato polisi ecause polémique. Kofi Olomide alinga prouver spécialement bacombattant. Est ce que c'est Kofi Olomide moto aolinga prouver bacombattant ke makambo osala eza bien te, il faudra automatiquement makambo wana ecesse, ou c'est ya Laurent Sokoko qui fait ça par rapport à ma polémique oyo aza nango? Yo oza molobela Kofi Olomide. Le grand mopao asalama te mpo aprouvaka bato, non. Ye asalama mpo abeta musique. Namoni place azoprouve motu te. Le grand mopao aza wana mpona kobeta concert. Soki producteur aye ya kobeta concert, aza na problème na motu te. Baprouvaka motu oza na problème ni. Le grand mopao aza na problème na motu ata moko te, aza mpe na motu oyo ya koprouve te. Donc voilà, parce que ye aza ne musicien, donc cope ne eza musique. Donc, na Laurent Sokoko aye kopropose ye moko. Oh, mais ya Laurent Sokoko aye kopropose ye vi baraison na ye. Bomonaki ye moko apusaki pusaki yango na télévision, alobaki yango. Donc voilà, tellement biso torata arena hier, Laurent Sokoko ndenge eza ligne de raison, ndenge alobaki, ndenge moko expliquaki, atali abi: ah te, Kofi Olomide azalaki ambassadeur, légende tout d'abord, moto asala mingi na musique congolaise. Oyo biso ba Laurent Sokoko, ata tobanda obundisa ye, mais tozalaki bafanatike na ye, parce que avoue yango bongo. Donc tozalaki bafanatike na ye. Donc vraiment ngai namoni combat, ngai nakanisaki combat ezalaki contre bato bazoboma mboka. Biso tu toyebi bapoliticien, barebele, banini, mais combat eza soki nde ya bamusicien. Ah, soki ya bamusicien, namoni place bamusicien asali mabe te, parce que concert ebete ebeta te, guerre eza kaka, bamiyibi bazoyiba kaka mbongo na Congo. Donc c'est à dire bamusicien baza pour rien. Musicien moko takende kobimisa mbongo na banque, rien. Azelaka bapesi ye cachet na ye, asali mosala na ye. Donc vraiment ezalaki cause moko noble. Abi non, Kofi Olomide, comme naza un des personnes oyo nazalaki contre concert na ye wana, naza coupable, tika nabongisa yango, na se laver, surtout na amour mpe na nango. Donc comme naza mpe moto alaka na produit na nga Kofi, donc voilà, c'était na sens moko sel kaka. Banyama bachangeaka te, mais moto akochange ya vie. Moto akochange ya vie. Voilà. Effectivement, en tout cas ngai ya Laurent Sokoko, on a y a parlé. Un grand merci na yo pour ce courage, po moto mosusu akozala na courage osala makambo wana te, à se reprocher na eloko moko boabi te. Et il faut nabota courage, ce soit eza une l'une des façons ya koprésenter baexcuse epa baartiste musicien, et nous nous encourageons cela. Et puis biso presse oyo tozalaka na Angola, tozo encourager ya Laurent Sokoko akende yango jusqu'au bout. Soki ezali vraiment vérité ke bandeko na biso baza contre baartiste pour rien, en tout cas biso toa derrière ya Laurent Sokoko. Et puis yo oyebi te ya Laurent Sokoko, makambo yango ndenge ezokendele. Alors album Légende, album oyo tozela yango biso nyonso tout quoi, hein, tozozela yango, makelele esalemi et puis bapromesse mpe epesami. To tokómi na niveau nini? Po jusque la date ezobima kaka te. En fait tokomi na niveau ya sortie déjà album. Omoni, le grand mopao déjà il avait tout dit. Ye tant que artiste azwaki cachet na ye ya album e apesaki album pa ya producteur. Producteur moto adecidaka date ekobima, sinon mpo ye moto amise mbongo na ye, fo atya bagarde fou na ye. Donc voilà, et le grand mopao aza wana kaka au cas où ekowumela, mais akopesa mwa idée mwa esalama mwa kopusa ye eloko yango ezala bien, kosoutenir ye en fait. Mais c'est producteur, c'est le producteur qui gagne. Donc voilà, donc bientôt là bakodécider sortir album. Na par rapport Non, à batravail ya studio, eza déjà fin prêt to tokomi na niveau nini, étape nini tokomi elango? Travail à studio? Ya studio, est-ce que toutes les chansons sont enregistrées? Esila déjà. Esila déjà. Banzembo to esila. Le grand mopao masterpiece bon, certes. Donc ye na journée moko, donc akosala ata di nzembo, mais esukaka wana te. Ezwaka esu bajournée na bamois ya kofiltre yango, ya kofiltre. Donc ye asalaka magasine kaka aa na studio na palin. Donc voilà, donc ye déjà taka congolais ya liboso, artiste ya liboso congolais, je pèse même mot, na Congo azala na studio na ndako ya liboso, moto ya liboso Ya na solo. bandango. Ya Mpe solo. studio nyonso te, oui, nga Ah, namona. Merveille, yo tamona bandako ya baartiste nyonso. Oh, mais moto ya liboso abanda, bamisu bakomi nango babanda. Nga namona grand musicien moko asala honneur na biso, napesi ye mbote, Rey Mago Fally Ipupa. Ayamba na palin ya biso averambo, atali studio, abi: waw, ave non, félicitation. Moni bato bakangaka makambo polémique polémique, so na oyebi cause moko noble. Donc moto ya liboso santi baartiste mpe balanda, parce que so te wana medine wana palin. Donc c'est à dire quoi? So nalobi le grand Mopao abeta Bercy liboso, moto aboya yango te, comprendre? Ndenge moko mpe nalobi moto ya liboso, Congolais liboso, je pèse mes mots, Congolais liboso mpe biso tozalaka ndiaye que le grand Mopao, journée moko avandaka boye, bon, ndenge ezalaka kaka boulot abi te. Oui, ndiaye, c'est bon, VJP kisi ekozalaka mpe baboulot akoyaka nango mpe banini, donc palin. Et voilà. Pourtant mpe baartiste baya or ye, hormis ye, namona kutu bafe na biso Lacoste baya na Oshwe, bastudio kutu ya Oshwe, hormis ya palin na Oshwe, asala mpe studio mpona bato. Moto ya liboso mpe kaka artiste ya musique asala studio mpona artiste renommé quoi. Quand je dis renommé, ya monene, bave na biso balofombo mpe baya nango, mais soki ngana bana batremple, ocomprendre nde baquadre akorama. Donc studio sophistiqué, donc na Oshwe wana eyalaka wana. Donc yango edindaka na bord moko, odindi lokola na chiffon moko boye, elingi yo. Donc tie bakase, donc nayebi so oza lokola na state. Donc le grand Mopao, donc c'est à dire aza moto oyo biso faut tofélicité. Aza kaka non na badécouverte ya baconcert na babiloko tu ya boulot na ye. Donc kota boulot, tokoreprochaka te. Preuve, ndenge na yokango mpa bato ye ma côté mosala. Donc voilà, rien à dire. Côté boulot, toreproche te. Voilà. Et Merveille Rambo, tosolola yango, Quartier Latin eza orchestre monene quoi, parce que ngai naza na makambo moko boye na comprenaka te. Po tokota trop na tokota nao na fil d'actualité, naza na makambo na musique ya moko elekelaka nga, na comprenaka te. Sikoyo bino moko bato bozo évolue na kati ya musique, faut bomeka mpe koexpliquer biso yango par rapport tofandi boye. Yo lokola oza chargé de communication ya orchestre oyo le Quartier Latin, tofandi boye, ngai nafandi na kati ya Lwanda, nayomona Nyamancor na batelevizio, namoni Nyamancor na bainternet. Oyo moto azalaki l'une de personnes oyo azalaki koattaquer Quartier Latin mpe mwa trop, et surtout yo na ye mpe ezalaki vraiment ake boye, asali boye. Et lelo Nyamancor na Quartier Latin, ça s'explique quoi? Nini bolingi boexpliquer biso par rapport ya cela? Bato balingaka le grand Mopao bazela bientôt l'album Légende. Omoni Légende wana, na expliquer eloko moko eza très important na ozonga wana. Eza na banzembo moko wana okokampe, nayebi so banzembo eza wana, osentir ke featuring grand po ete kaka Davido ti lelo forme ya featuring abongo nano ezala te. Mpe fomona clip, nzembo moko na titre nango Taxi. Oyebi ke grand po ete Quadra Koraman, nzela oyo eza, ah, oyo eza très important. Zela. Nzela na okóma wana te, nasilisa te nonde. Soit soki opose question, faut pesa nga mpe ta nasilisa, nazokóma, nazo expliquer bato titre moko eza na Taxi ke na créaki, naza deya na conducteur na nga. Taxi, voilà, yoka Taxi, nzembo moko featuring Innoss'B, suka na nzembo. Basalaki clip nango dernièrement, nga mona tali mpo osalanga clip yango ebimaka sikoyo na biso. Suka na featuring, bafeaturing ebeta na Congo, bayoka na bango yango, mais nzela bakei wana eza mystique. Oyekisi nzembo moko grand prêtre Quadra Koraman, olala ayembeli boss di David Mangaya, suka na rumba. Donc na biso rumba, rumba moko non, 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 ezala te. Bato nalongola no chapeau po bato bazwanga vrai. Donc c'est à dire le grand Mopao là, il est temps de travailler. Bato bazela les gens na oconseiller bato bakende na baSpotify, bakende na baAmazon, bakende na banini wana to bazala scotché. Nzembo moko mpe ezalaka na titre nango Mon bébé, Charlotte Dipanda le grand pote Quadre, mon bébé, mon amour, comprendre? Na album Légende kaka. Na Légende kaka ebima déjà, mais ekobima wana ezalaka da hymne national na batelefone ya bato to. Donc bato bazala calme, bientôt vraiment nayebisi bato to babombaka balare na bango, surtout balingaka le grand Mopao, bazosepela, bazosepela parce que boulot esalami na Légende wana. Tobeta masolo nango naa na mposa orépondre nga nano, naa na mposa orépondre nga. Nyamancor na kati yani esalemi ndenge nini bozwa Nyamancor pendant tout ce temps là oyo toyebeni? Oyebi nga na bandeli ya kopose question, nazocomprendre te. Nga na comprendre, nazocomprendre te Nyamancor. Ozotanga yango na telefone? Te, naotanga yango na telefone te. Nga mo nayebeli oyo naoluka oakirie. Te, mpo baquestion mosusu eza nango facile otanga loba na motu. Oza curieux, nga naotanga nanga makambo mosusu. Te, ok. Présence na ye na Quartier Latin? Te, ya toute la fait nga naza kaka naza mwana mosala grand prêtre Quadra. Malgré tout naza généraux, nazala na moment oyo bato tu bazala te, nazala fidèle. Nazala moto oyo, quelles que soient les conditions, na perda te. Nazalaka na grand prêtre Quadra na bisengo te, nazala nde na bapasi tout, baétape to aleka ya pasi. Nakutani nano na étape oyo ke biso tu toyebi bando okende po to tata Braza pamba tokendaka te. Donc hormis là, je reste kaka mwana mosala, le grand Mopao, travailleur. Donc le grand Mopao, c'est lui qui est hiérarchie. Ye moto adécidaka na makambo ebele. Donc nga ti lelo no natali ye na TV te, mais yo moto ozo apprendre nga. Donc voilà, pas de problème. Soki déjà aleki bongo, Atravaille na nde tobaka wana, eza secteur na yo, yo nde moto achef. Te, me nga natali ye te. Ah, mais yo te moto odécidaka ke na minute oyo. Te, moto adécidaka Quadra. Te, par normalement eza bapesaka bino mwa quand même baposte te. Na minute oyo, moto acharge ya makambo eza na Quartier Latin, ezalaka te. Na Quartier Latin, c'est le grand Mopao, Quadra. À part ye? À part ye. Hiérarchie eza te? Hiérarchie eza kaka ke akoyo aza motu mo bien na ye, ayokaka mpe baconseil ya bato, ayokaka mpe ya vie. Mais nga sikoyo, dans domaine na nga, nano ase présenter devant nga te. Il aura le temps, ye moko nani akoya mpe tose. Mais soki yo otali ye déjà te, nga na ye no tomonani te, mais soki déjà omoni ye kuna. Nayebela Quartier Latin par rapport ya structure nango. Te, structure, c'est le grand Mopao, je te dis. Structure, kasi le grand Mopao azalaka mpe. Ouais, c'est lui qui décide. So déjà moto aleki na TV, bande oloba naza boye, naza boye. Donc c'est dit, ye moko déjà ayebi mokonzi nini akutani na ye. Yango nalobi ti nga likolo na nga, le grand Mopao, c'est le grand Mopao qui décide. Nga naza wana kaka nde mpona ko le grand Mopao aseraka bavisi makasi. Nga naza naka mpona oya kotala kaka. Ah, ah, te, Mopao oza na réseau, seraki yango esili. Ye moko moto aseraka bavisi. Oyebi, na oyoka yo, je sens une déception totale. Quelle déception? Devant qui? Non, c'est comme si tu n'es pas content, eh, tu n'es pas du tout d'accord avec présence na ye. Na réponse, oyebi kote obandeli yango, obandeli yango naleka na vieux Quadra na baétape moko boye, nabimi boye, nabimi boye ka po répondre ngai. Te, mais question oyo otuninga bongo mpo nani? Otuninga parce que oyebike nga naza parmi bahiérarchie, naza parmi te na hiérarchie. Yango na démontre yo ke moto oyo otuni aza boye, aza boye, aza boye. Eza mabe te. Nasali kaka na répondre na question no clair. Je dis, c'est l'hiérarchie, c'est le grand Mopao qui décide. Mais aza quand même le bien. Et c'est le seul maître qui décide. C'est le seul, le tout puissant maître oyo adécidaka, c'est Koffi Olomide. Malgré bacompétence oyo nga natangeli oyo, yango wana oyo naza nango, naa na fidélité. So, peut-être bato misusu babungaka yango, fo nalobaka yango, parce que so nalobi te, naomona moto, ata moto moko te alobelaka yango. Je suis le naza na fidélité oyo ke ya maintenance. Nga navandaka na ngwende na ngai, namonaka bato bayaka, bakei, afingi 2 jours après azongi lisusu, ake afingi lisusu, après azongi lisusu. Selo nasepela na le grand Mopao, yango wana motema malamu. Ata ofingi ye, oye kaka. Voilà. Ata nyama encore afingama, ye kaka. Te, nga muna os'attarder wana te. Donc soki omoni aleki, eza te kotuna ngai, eza question déjà faut banda ngo na hiérarchie, le grand Mopao. Mpo na nga déjà eza accord, parce que le grand Mopao, c'est lui qui décide. Ye moto apermettre. Ouais, na basens moko nakolobela bongo, ye moto apermettre, voilà. Tomoni mpe grande sœur. So yo mpo nango omoni nazala contre ye? Te, bon. Nga na Merveille Rambo te, nazala contre moto akenda Paris, azonga place bato bakimaka. Ezala te. Nga guerre d'esprit, nabundaka na bato boye, bato imagine nga nakendaka na baleader, oh, baleader misusu lelo, baleader mosusu basatakaka na grand prêtre Quadra, nakendaka na bango. Ngai oye omoni standing na nga ti, oye omoni nga ti, omoni nde nazali bando expliquer mpo bato babosanaka facilement na monde ya maloba. Nakenda Poto na de bato na lokola de bato na domaine na nga batikala, bakima, nga nazonga. Obi boke place mo boa droite, bavandi droit, bakimi. Sikoyo yo tali, obi te. Te, bango baloba batikala. Te, yango balobi te batikala. So nga au contraire kotikala, nazonga. Donc mpo na kolakisa ke na Merveille Rambo, Koffi mpo na nga aza patron te, aza papa. Mon vieux mourir que trahir, na trahisa jamais. Yango nazongisi na bando expliquer bato, nazalaka na place ya bisengo te, na pasi biso, na pasi na nini, tozalaka na ndako na biso, ocomprendre? Le mpe bisongo ekomaka, yango nazalaka na maintenance. Eza mpe une façon ayebisa bango mpe lokwa boye, bapasi mpe ezalaka, tozalaka na Voilà, soki ocomprendre yango, yango wana eza kaka te. Quartier Latin, moto abukaka kaka te, pasi mpe ezalaka. Pasi yango ezala nini? Batan tovanda na le grand Mopao, osentir ke tovandi. Ocomprendre? Tovandi, prêtre akendaka poto te, maleki bato tu bakendaka poto. Na nini lisusu? Asala brakatabra, asala, asala, asala nanu bor ezanga nkombo, ebeta, ebetaka babar tuna mbala moko. Asala brakatabra na bonane, ezobeta place aso papa Morinho wana, honorable Cindy Leker, na pesa avec tout le respect, Quadra Korama. Donc ezobeta bonane, nzembo mosusu eza te na Congo. Première fois namona bonane ya série wana, nzembo mosusu ebeta te. Quadra na quoi non bonane bongo namona te, mpo nazalaka otamboli, omoni mpe kote mosusu ebeti, namonaka ye na ye. Mais série wana ando fule sola poto te na Kinshasa, mpe alataka danger, bakara danger, bomona bapale ya danger, bilamba danger, l'art ezalaka abantu futaka bamusicien. Donc c'est à dire, pour te dire que aza motu moko incomparable, imaginable. Donc c'est à dire, soki oza na ye, kos'attarder kaka na bisengo te, faut rendre ye mpe service. Soki motu atardaka na bisengo te, babiso oyo yango lelo, soki Nzambe alobi ke nabuka, naobuka. Obuka yango facilement. Voilà. D'accord. Ingénieur Dodo Menga le millionnaire, bato tu bana mposa kotonga bandako, il existe un architecte oyo ayebi kopa yango na kati ya Kinshasa oyo, il s'appelle ingénieur Dodo Menga le millionnaire. Et puis moto akataka bamillionnaire soki ye mpe aza millionnaire, ingénieur, le grand coiffeur Anel Kamavembo. Donc bambote na kote ozali, Kabaka Baso international, mon vieux, bambote na kote ozali, monsieur Léopard, hein, Christian Mbo le designer, tala kaka. Puis Fabrice Madinga, bambote na yo, staff Banque du Sang nyonso, tout président Berto Omatuku, toza toujours dans les bons. Merveille Rambo se préparait déjà ndenge on se présentait na justice, tout ça. Na obanga justice te, nasala justice nini? Ngai yo te, nalobi bongo. Te, nasista no question wana. Ngai oyo citoyen congolais, oyebi baloi, nayeba nini. Ngai nafingaka te, soki ngai nafinga moto te. Mais otanga ye bakombo ya bato, oyebi ke Mosaka alobi lokola yo bandaki kotanga bakombo ya patron, mpo ye botindi ye, boréussir ye te, parce que atanga ekombo ya motu moko te. Atangi ekoma motu moko te, mais yo bandaki kotanga, oloba bia JB, ozoloba bima JB, otanga nkombo ya JB Mpiana, alors azomema yo na justice, okende kopourrir kuna. Yango na oloba ozose préparer déjà ndenge nini yango? Ye amemanga na justice, Mosaka? Mosaka amemanga? Mosaka. Amemanga, oh. Comment moto amemaka na justice? Balobi ngai so naye na mposa amema na justice, na oloba te. Abi se préparer, apréparer ndenge. Est ce justice bapréparaka yango? Non, justice eza baloi. So babengi oyo, bainvite, oye, ose présente. Ozobanga te kokende na justice? Te, babangaka soki ofingi mutu, obomi mutu, oyibi eloko. Bandaki kotanga bakombo, otangi ya JB. Nde natangi nkombo na yo, na bandeli ndeti yo sikoyo, natangi nkombo non du premier, nafingela sike, nafingi nondi, nayebi te. Justice oyo batanga, ngai namonaka bato mosusu kuna batanga Kofi Olomide, nayebi teke moto wana afingi grand po ete Quadra te, naoloba teke nafonga, nayebi te. So ekomi bongo, oui, c'est bon. So ekomi ke otangi koma motu Kofi Olomide, bamemi yo na justice, ah, wana nde c'est bien. Contrairement loba ofinga, ofinga, toloba mabe moko, atteinte à la personnalité. Mais so olobi mabe te, nalobi ndeti non du premier oyembaka, so ofundi ngai na bajuge yango nga, surtout ozofunda nani? Ozofunda moto apasa par na licencié assistance technique pétrolière. Ah, nga ava avocat intervenir, nga mona na intelligence. Donc parce que na baavocat et puis to na bajuge, so basali kaka contre, na ofunda bango, na ozongela na bango, parce que bango na droit na obimisa bango na bango na ngai. Ngai na olingaka badémonte nga so nafingi to na atteindre personnalité, nafingi, na dénigrer to nafingi loi, babimisi nga baloi nyonso. Soki ofingi boye, aya wana ndimi so, mais so nafingi na nga te. Mpo natangi baémission toleka wana, ntango bandeki kotanga kombo ya JB Mpiana, c'était quoi tes propos? Naza wana te mpo nabeta mama sola bato wana avec respect public. Naza wana mpo nayebisa bato ke bientôt légende. Omoni nga nde nayaka boye, omoni nga nde nayaka boye, yoka na explique. Nga naza général Bediago ya Quadra Koraman. Soki otake Kofi Olomide to otindi motu moko alobi kombo akomi oma te, na discipline bato ebele. Neti banani? Te, naotanga kombo te. Na biso naza nga, soki otangi, otake Kofi Olomide, yebaka retour na yo ezali, retour ezali. Bato mosusu bavanda nie, mosusu akimi na exil, ake ovanda na ye, comprendre, akimi ne nini oyo afingaka, afinga ye, amonaka ndire aza afingaka bato tu, mais ye moko atali, atika bi mpo niveau ekendeli. Donc c'est à dire Ngai na kofinga te, ngai na korecadre na maloba, tu vois. Donc moi, je suis quelqu'un d'intelligent. Ngai na compte bato bayaka yo kutu kuna, tala boye, tala mutu te wana baje. Ngai na kolobaka oyo ozali, oyo oyo eswaka yo omie mpo, parce que nous tous, comme on est là, on est, toyebi biloko nini eswaka yo. Ngai ndeti eloko eswaka nga, so ofingi ngai, ah, Merveille vraiment nde aza boye, akaba akaba mbongo pamba pamba, yango akoma zoba. Ah, eswanga makasi. Yoka bambongo pamba. Siko yango te, babiloko eswaka ngai yango wana. So ofinga bongo, ah, na fâché mabe jo, omona ngai yuma. Yango alobi ngai na, parce que eza faiblesse na ngai, na kaba akaba pamba pamba. Donc c'est à dire, yango moni sikoyo ngai sikoyo natakaka na bafaiblesse wana. Ok. Voilà. D'accord, sikoyo Nako ofingaka bato te, parce que kofinga bato, soki ofingi bato, yo mpe bakofingaka yo. Donc voilà, c'est pas bon. Quartier Latin International, Quadra Koraman. Ozongi su na bosani question sere wana. Te, naza kaka na kati ya nini, ah, nao nake te, naza kaka na kati ya question oyo natuni oyo ya Mosaka. Obi pourquoi? Te, pardon. S'il vous plaît, zela to. Yoka. Pardon. Te, betelanga masolo ya bato bamona Paris, bamona Belgique, esili oyo tomona mboka na musique na biso awa. Tala, tous les leaders ya Congo, natie te o i, y compris Quadra, y compris grand pote Quadra, fierté na bango lelo ezalaka mo le grand mopao. Lelo toleka Kofi Olomide abeta Bercy, comprendre, bamoto alakisa biso Bercy, Olympia, boye na boye, akokola yango ye moko, mpo grand pote tenir tableau abeta yango une semaine, mais ya festival, le grand mopao akokola yango ye moko boye, tête à tête, ta tobola yango. Donc c'est à dire, le grand mopao abeta, eza honneur, parce que Bercy ezalaka na France, c'est ça, non? Ouais. Ocomprendre, Olympia eza Mosaka bango na France te. Ngai nazoloba, yoka ngai, nasilisa te, ma papa. Vas-y. Esaka différence na bajournaliste mosusu. Ngai na okende mpo omona baréalité na France. À part Kofi Olomide, baleader tout batikali, nayokaka mpe balekaka na TV. Mosusu aloba: "O ngai nabeta." Eza mpe nayoka moko aloba: "Ngai nabeta Palais de Sport." Mosusu aloba: "Ngai nabeta boye, nabeta Zénith." Bakendaka nango kaka bongo ti lelo na baoyo baoya lelo. C'est-à-dire, na France eza na basalle mythique. Donc poto oyo ezalaka rêve ya bato ezalaka Paris et plutôt France. Na Belgique. Belgique tout d'abord, basuisse, banini, tokobosana te, banini, yango nyonso eza bapoto. Mais oyo ezalaka ke activité musicale esalaka mpo baconfirme yo, mpo oyo obeti na osale moko, eza mpe na napesi exemple, obeti salle moko na Suède, ekokonte vraiment te na moto abeti, exemple, Bercy, Olympia, nini nini. Donc ça dit, pour te dire quoi, comme musique congolaise tobemango na angle na preuve ane banigéria toganyaka bango wana. Ata Burna Boy aosala succès te, yebisa Burna Boy beta Arena plein. Bon, nayebi te soki obeta, mais ngai na odute nano, parce que communauté congolaise ezalaka fort na banini, biso tozalaka fort, ko toganye bango kaka, comprendre, batie bango matete tete na musicien moko congolais. Bino na États-Unis. Te, bango agana biso na langue anglais, eza international. Bien sûr, expliquer baka. Donc c'est à dire, pour te dire que biso congolais, par poto na biso eza ma France, Belgique. So ndeti nga déjà na monde oyo nakóma déjà mboka wana na gogola yango mpe na tindika yango, nazonga. Moko kaka, Merveille. Mbala moko nde bato bakimaka ti. Yo moni te, nakendaki na nde bamasa na nga, ba 2 3 4. Te, nde nake frère na nga bakali, napesi ye mbote. Akimi. Bakali akimi te, atikali. Ochange langage. Te, ye ayebisa Ayelaki yo mabe. Te, ye moko ayebisa nga: "Rambo naki wana." Mutu na nga na telefone ayebisa nga: "Rambo, nakimi lia na lia, nakomai na kina." Abi na nga: "Rambo, nga nakimaki nanga." Auta obenganga dernièrement, mais sikoyo na TV akoloba kimi te, atikali. Bakali, bakalo abenganga, akoma obenganga. Mais ayebisaki yo. Ayebiki na grand frère na ye, nasolaka bien na ye, napesi ye nini. Bon, ma mosusu nakoloba te, nasola na ye lere nakomi na Kinya, nasola na, mais esalanga nde mpasi, parce que nga nako perdre motu, sauf c'est lui passé, mais la vie continue, ce qui est fait est fait. Te, nazo se défoule te, nazolakisa ekoma daya comédie. Ngai na so tobengi kala, abengaki yo fuyard, abandi oseka, ocomprendre. La jeune moko amise à galerie trop, c'est bon, c'est bien dans la vie, na kanda mutu te, voilà. Donc c'est à dire, sera banda oloba na nga ndo tire ngai na mutu moko nde intoxiqué, tire paye, tire paye, akazi nde ngai na faible. Donc c'est à dire, santé omoni ba ye moko avuwaki yanga baki gambo bando tianga na erreur, yo oza mutu na ngo, oyambanga boye na boye. Donc c'est à dire, moko awa killer awa, mais nabimanga moko eza mpe nde tovanda, tovanda, tovanda mona avion. Killer avandi na droite, avandi na Volcan, bakali avandi pembeni, J3 koto, nga na katikati. So batikali, tozongi na bato ya sukasuka. Ocomprendre? Donc c'est à dire quoi? Mbala moko kaka moto ako nagangela yango parce que mpo elakisa ke soki na fache nakokende mpe nazongi, nagangela yango, nazonga, nagangela, natrouve yango normal parce que trouve normal. Pourquoi na trouve yango normal? Na trouve yango normal parce que quand le grand Mopao m'a entraîné, toi tu étais, toi, avec en Angola, je dormais où? Lobisa bato. Naodormi Intercontinental. Je salue notre président, président Fatshi Béton, même hôtel. Les présidents yaki na Angola, venez la même hôtel. Quelle grâce, quelle grâce! Ebi chambre moko par jour combien? Bavérifier. Par jour eza na 700, c'est chambre simple 750 $, suite, demi suite eza na 1250 $, suite ya monene, suite normale eya na ba 3600 quelque. So nga napesi ya Laurence Gombo, biso tosali une semaine na ndambo, nazwa suite, ngai na masa na nga Diora. Vous comprenez? Donc c'est-à-dire, pour te dire, grand Mopao déjà, je le dis merci infiniment parce que bato omoni eloko nasepela na le grand Mopao Koffi Olomide, il est très intelligent ke bato ebele. Le bato ebele bawana baboba nga, bato babetelaka bamachine ate akokima, mosusu baso akimi te, bakate makolo. So grand Mopao déjà, lui-même il sait en moi Okima te parce que il m'a beaucoup entraîné. Hormis naopesa, naopesa, naodévoile sikoyo basecret. Vas-y. Hormis qu'il m'a beaucoup entraîné, nalalaka na bachambre ya luxe koleka tous les porte-parole ya Congo. Natie toi tout tout, nalongoli motu te, luxe nga koleka tous les porte-parole ya Congo. Et deuxièmement, dans chambre no nde eza, eza luxe koleka ya Sankara, koleka ya Mosaka, koleka ya baporte-parole oyo ya Congo. Nayebi, faut nayeba. Te, nga nalobi kaka tout nde na voyageaka, ocomprendre? Tout natie nango wana libanda. Oui, ah, c'est normal, towana. Kisasa. Ah, otie nango ndenge ovoyage. Mais kala oyo nalalaka na bahotel ya bachambre tout koleka baporte-parole tout, tout, ocomprendre? Nalongwe wana. À part ça, le grand Mopao, il croit en moi, il sait que je suis pas seulement son travailleur, je suis son fils. Ayebi nga koleka bato tu balobaka singa mutu mosusu akomona nga ye nde namoneli ye Merveille Rambo wana. Mais le grand Mopao ayebi nga koleka yo parce que avandi na nga à peu près 13 ans yango oyo. Ayebi nga de A Z. Ata navandi ta nanimbaka pembeni, ronfle, oh, ayebi ye azobeta na esika banga navandi, nazo ronfle. Ayebi nga koleka bato mosusu bamonanga no na position wana te ke navandi na boye, nalali na ronfle, obomonela nga wapi? Mais le grand Mopao ayebi nga na baéthique to ayebi ke Merveille so azoloba boye, azoloba, akosaka ata, alobaka vérité. Ayebi ke Merveille likambo so eza a, alobaka a, azalaka nini nini te, azalaka influence te. Ayebi nga, ayebi ke kati na nga, ayebi ke petio déjà na badane, aa na barelation oyo nga Koffi napesa ye. Bato bayebi yango te. Ete bato bayebi bato, moto lokola le boss Kirikiri, oyebi ye, soki abimi boye, alobaka ata fini oyo lero, moto afini liboko evimbi. Soki oloba oyo liboko evimbi na lero, otala boye, omonaka banzete ya mito, otala boye 4 4000. Merveille. Mais nazoyebi biso mambo esalamaka te. So 4000 na ndenge baporte pa nako bano vanda, naotala bino boye, naoseka mabe, naoseka kanai, naoseka. Donc aopesa yo te mpo oza porte parole, non, azopesa mpo alingaka yo, comprendre? Oza petit na ye moko, ozalaka poli mpe oza petit ya quadra, oza nde baboss di banani banani. Mpo nalingaka Koffi, aa na mposa kutu obwaka ye te, alingi kutu mambo batv wana te. Ndenge ozalaka na baya nene. Voilà, nde nanga na ya nene, ocomprendre? Nabwaka ye ya nene Consalves, nabwaka te. Vie na nga assistaka nga anytime, aya na posa ata mona nga nde bato mosusu balekaka 10 000 fois, azoleka te, eloko koloba te. Donc voilà, pour te dire que le grand Mopao, je l'aime bien, nafesisaki na bagrâce wana to asalanga, ocomprendre? Yango moni, yango moni le nakendaki poto, hormis bandi na bato ngai nagangela poto, nazonga yango lere obetelanga masolo, faut vite obetelanga masolo ya moto akóma na Paris te, Belgique te. Nakenda quand même États-Unis. Bon, normalement mpe naosentrede wana, nazosuka wana te. Ngai nazoloba par rapport ya réputation ya Quartier Latin oyo ezaleli. Vous amenez quelqu'un na justice, mabimi directement, c'est quoi en fait? Non, totindi, botindi Mosaka na justice, mais Mosaka abimi mbala moko. Te, mais Blana moto abimisaki ye. Onga nalanda ye, Blana azoexplike. Fotuna Blana, fotuna Blana. Mais yo ozoseka trop. Grand prêtre Quadra. Te, le grand Mopao akangisaki ye te. Franchement, le grand Mopao akangisi na justice na likambo nini? Akangisaki ye te. Yo ayebisaki oke Koffi Olomide akangisi ye? Non, mais faut landa bapropos. Moto azoloba makambo na ye, azoloba wana makambo na ye. Blana moto ayebi makambo oyo nyonso. Blana moto alobi nakenda na ngambu, nake, nabengi, nabimisi ye. C'est son fils. Ah, ah, yoki mwa mawa ya papa. Nayebi te. Nga na esuki kaka wana blana. Nayebi te. Eh frère, nayebi, nayebi te. Mwana ne moko abimisi papa na prison. Soki na cachot, soki wapi. C'est entre bango. Donc voilà, c'est question faut tout na blana, demander à blana. D'accord, mais kuna na Angola pe sala ya biso mo eloko moko boye. Mais avant to to continuer, tokende na côté ya Kisinzora. Kisinzora azongi quartier la te ye moko. Asengi ba excuses, asengi ba nini, tout ça. Est-ce que aza pe la bienvenue par rapport à ndenge akende aki azalaki choqué côté il faut bati bamema ye, bomemaki petit na ye, omemi bopemi ba petit na ye ba couleur et tout, et na cousin na biso tototanga komone sikoyo kombo ekimi mwa moke. Lelo ye moko azongi quartier latin, tu te dis quoi? Bon, tu, je, te, je, me, je, je, me, je, je me dis rien, je me dis rien. Et surtout, namoni 15 jours, grand prêtre Quadra alobi ke oh non, nabenganaki Kisinjora. Non, atika koloba eloko wana te. Au contraire, kuta alobaki aza famille. Ocomprendre, aza famille, aza petit na ye. Donc voilà, c'est tout. Je dis rien. Oloba nini? Naye ntango biso hiérarchie ya le grand Mopao, ye moko nazotala ye kaka ndenge azoloba mambo azoloba. Donc voilà, namoni ye azoloba mambo azoloba, eza na problème te. Eloko esepelisaka, réponse nde ezaka moko. Yo moko omona bango nde baoloba makambo bazoloba. Ouais, nazomona bango kaka baoloba makambo na bango, nanga na oloba nini? Eloko moko intéressé nga par rapport ya bapropos, nalandi Soleil Wanga, nalandi ye moko mpe Kisinzoka balance eloko moko, ekomi likambo ya bapapa clan quartier latin. Te, il faut na rectifier bango mibale. Ah, vas-y. Bato Guy Vambrom de Bodina, ve nanga Soleil, napesi ye mbote. Tout d'abord merci, je dirais merci na nga mpo na nga eza deuxième émission nga nasepeli nango oyo osali. Donc na baémission to asala. Te, natala yango oyo natala mpe nasepeli nango, natalaka de. Donc nasepeli, je te dirais merci, merci beaucoup. Donc voilà, merci. Malgré tobosani otanga nga généraux Berdiago, parce que les défenseurs ya makasi oyo oyebi nga na bundaka guerre oyebi. Donc balandi mpe bazali peut-être comme bando s'adresse na bamusicien na comprenaki. Mais na rectifie eloko moko boye: quartier la te eza clan te, quartier la te eza royaume, eza dynastie kutu, comprendre, eza clan te. Donc na rectifie bango kaka oyo nyonso etikali, ça engage que eh, donc voilà. Ah, donc on rectifie kaka kote balongolaka eza clan. Eza clan te, clan eza trop moke. Bon, ça va. Eza monene makasi, quartier la te eleki monene. Voilà, tozongo sikoyo na contexte wana. Alobi lelo esengi sikoyo bato, bon, tozongo na contexte ya royaume. Donc bato ya royaume ya quartier latin, il faut botelema na minute oyo, parce que c'est comme si baobundisa royaume na bino. Te, mais nga normalement te, te, nga normalement, normalement selon ma lecture, moi nga naza moto oyo nabimaka so toza na bitumba na bato moko te, bato moko te bakokobundisa biso mpe bazobundisa biso te. Mais naza biso vérité. Merveille, biso moko toa mpe na bandako. Nyonso oyebi mutu bazobundisa biso te, ke o ke bazobundisa biso te. Eloko ve na nga alobi bien, il doit éveiller les artistes ndenge azo éveiller bango bongo ke donc bazalaka balekaka trop na TV, bacréer, parce que bacréer mpe mwa baréplique moko boye ka soki bato baye. Oui, c'est normal. Moni le grand Mopao asalama te mpona bapolémique, comprendre. Bato mosusu nde otangi nkombo bato wana mosusu oyo oyo ozobiki bazobundisa biso, bango toyebi bango na polémique. Le grand Mopao asalaka divan kuku ngobila, ezanga mposa polémique te. Bato mosusu basala polémique te. Oh, mais asalaka polémique te. Le grand Mopao asalaka banzembo, asala polémique ndeni? Le grand Mopao ayebana mpona soki oke na Afrique partout, oke na ata na Europe, Kofi Olomide, ngai nakenda na misa Terverel, basi bana mike ya mindele baolanda le grand Mopao, bayebi ye mpona polémique ana na bayokaka na olingala, bayebi ye mpona boye te. Bayokaka distane si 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 si, bayokaka bado bana bayokaka te, bado bayokaka bakuku bango bana mike ya mindele bana ba nini bazoyoka bana bayokaka te, bado mwana moko azoyembele bado na musée ya Terverel. Donc c'est-à-dire baza wana te mpona polémique. Le grand Mopao ayebana te mpona polémique. Donc c'est-à-dire bato mosusu oyo baza makasi nango nde bazali. Donc voilà, biso toza wana kaka soki polémique yango ekomi oya na odévie yango kaka. Donc baba yango retour à l'expéditeur, nagumbi flèche wana, nazongisela yango mokolo nango. Donc eza kaka na sens wana. Totikala kaka na même contexte wana. Mais ve na nga Soleil Guy Vambra Modebodina, napesi ye mbote ebele. Donc voilà. Boye nde ezalaka. Nasepela, nga nasepela surtout kaka l'air ano défendre. Donc voilà, kota alobaki ya grand Mopao, nakobakisa boye na mayele na nga. Le grand Mopao alingaka mingi. Preuve ande, nga namona bainterview, ye nde alandaka te. Le grand Mopao alekaka ma alobaka musicien lokola Soleil non, namona chanteur lokola Soleil te. Nga nayoka récemment nga na baémission le grand Mopao asalaka, alekaka ma aloba non, nga namona musicien lokola Soleil te. Ça dit beaucoup. Le grand Mopao, il avait amona combien de musiciens? Amona bango ebele. Tazala na bango lere azoloba Soleil. Donc c'est-à-dire nakumisaka mpe mingi ya bato libanda. Oui, c'est ça. Yango moni, le grand Mopao akumisaka kaka bana libanda te, na bana ndako. Ngai na ebandeli exemple, namona Kofi Olomide azoloba ke ngai nao namona chanteur moko te lokola Soleil. Récemment na baémission mo natalaki, abi Soleil non, ocomprendre, azoloba ngo na TV. Peut-être ve na nga faut talaka baémission tout, mais le grand Mopao alingaki mingi. Mais moi, j'ai courage parce que il a prouvé que bolingo ezalaka entre grand prêtre quoi. Bolingo, bolingo aka na bolingo ya mouvement na ye, aka na bolingo ya Quartier Latin. Bazalaka mpe na posa ya affection wana ya papa na bango. Affection déjà ezalaka, yango nayebi se déjà ezalaka. Peut-être ngai na bando kotindele balien ve na ngai Givambom, na bando otindele sikoyo balien so le grand Mopao asali, parce que asala yango déjà, alobaka déjà. Preuve ane, yo ozalaka moto ya babulo mpo ye abosaka fort ya Givambrom, abosaka fort bastudio, yango atalaka baémission tout te. Donc baoyo otalaka te, eza na bato mosusu mpe baya kolela kumisaka Soleil musicien koleka bamusicien nyonso. Biso olobaka te, eza kaka bango, parce que le grand Mopao akabolaka mutu na mutu na ndenge na ye. Donc voilà, bref, yango wana Guy Vambrom de Bodina. Donc ouais. Oh, d'accord. Ben Willy, le Gabonais le plus suspect, le Gabonais le plus dangereux, merci pour tout, mon vieux, hein? Donc c'est-à-dire donc so nazongi na question na yo, donc sere na biso olobaki wana. Bon, moi nde na répondaki yo kaka. Donc grand Mopao, place abengana eza te. Nga kaka nde nazosenga respect na nga ezalaka ntina bamédia, parce que nde na bandeli lisusu awa mpo bato mosusu bayebaka te, je suis le seul oyo azalaka na le grand Mopao otambola ebanda le grand Mopao asala Quartier Latin. Na bandeli lisusu na souligner no, eza na porte parole moko te azala resta fidèle lokola nga. Wumbela. Ozala te, comprendre, comprendre. Navivaka kaka te baépine, navivaka mpe bafleur, navivaka mpe kaka bafleur te, navivaka mpe baépine. Donc c'est-à-dire Kofi pour moi c'est un papa, aza papa. Donc na bolingaki papa, nakolingaka te babêtise moko ese respecte ese répétaka, ce n'est pas gentil, tu vois. Mpe dede nakosenga na bato to bazokumisa le grand Mopao, so bazokumisa le grand Mopao, ngai etake patron ya presse po à part le grand Mopao naye na hiérarchie, à part bave na biso basandra mpe bazalaka, mais babiso ngai sikoyo etant que général Bediago. Donc c'est à dire lors oloba malamu ya le grand Mopao, koloba mabe ya bamusicien mosusu te. Ocomprendre? Wa yo nde patron ya presse, moto ozolinga recadre sikoyo bato tu babimaka. Ndeti contraire ya sere na nga Kisi Njora, bato baexcuse nga, nakoloba yango te, mais na préféré naloba yango. Quand oui, c'est bien, le grand Mopao aza famille na ye, ye moko alobaki yango, stabilité kaka. Donc voilà, c'est bien, il peut parler comme il parle, le grand Mopao. Oui, tozomona azodéfendre yaya na ye parce que eza famille. Donc mais ngai sikoyo etaki na domaine na ngai wana, nakomona yango mwa bien te soki akomi kos'acharner na ndenge ya mabe na moto place awutaki. Lui-même il avait dit très bien, elle avait dit plutôt très bien, akabwani na ex-patron na Héritier. Pourquoi? Parce que nous, le Quartier Latin, nous avons aucun problème avec Héritier. Tolinga te motu moko alobaka malamu Aquadra, alobaka mabe Héritier, non. Ah, makambo auti kolongwela yango wana, bino mpe esi boye kobeta ya kokoma esu nini? Te, alongoli yango. Te, alongoli. Nga naza na makambo wana te. Oyo abetaki yango na émission, yoka kasi te. Héritier alobaki ke aza na wana eza makambo na bango. Parce que aye su Quartier Latin, bozongiseli esuka makambo balobelaki kuna. Wana eza makambo na bango, eza makambo na bango, je le respecte, eza makambo, il est maître de sa vie. Nga nakuta ye azalaka porte parole, alobaka, alobaka makambo na ye, asalaka vie na ye. Akuta ye déjà longola, achangeaka baorchestre. Eza ndenge maître, eza maître, aza maître vie na ye. Pour nous, il reste ma sœur, je l'avais dit. Azali na kanda na ngai, namonaki sita esita ngai kala mingi te. Rambo, yo omona, namonaki yango, mais ngai natala wana te. Ngai nazoconsidérer, c'est ma sœur. Nalala hôtel moko na ye, nazala ndako moko na ye, ayebi mamu na oloba. Namona ye na teni ndenge alalaka, ye mpe amona ngai na teni ndenge nalalaka, parce que les gens ne savent rien comprendre. C'est ma sœur, c'est ma sister. Donc c'est-à-dire, conseil nga na kopesa ye eza mpo na bafanatique ya Kofi Olomide. Nalingi lobi te ebanda ngai nabunda guerre moko boye, parce que ngai naza quelque part. Guerre oyo ngai nabundaka, guerre oyo ngai nabundaka, guerre nyonso eyaka, ocomprendre, guerre nyonso eyaka, ngai naza wana mpona kokata kaka motu. So na surtout so nazwi natie kaka milice, nalingi yango te. Pourquoi? Parce que Héritier Watanabe respecte Kofi Olomide. Je vois Héritier Watanabe na batv dernièrement, nauti otala binde ve na biso Quadre, ve na biso ya Bogar, alataka bien, ayembaka bien na honorable, bayembaka kitoko, esalaka bien yango mona biso mpe. Donc c'est à dire, alekaka na balangage moko ya bien. Ye nga nalingi te ke oui, ozoloba bien le grand Mopao, oloba mabe na ye comme bokabwani na ndenge ya bien, ezala bien, botika ye azala, asala vie na ye tranquillement. Dans likambo mpe papa na biso aleki papa na bango. Eza même likambo oyo ata otuni ya vie ya bato tu baraisonnaka, bakoyebisa yo, parce que na kolinga guerre moko te ke motu moko aye na guerre boye. Non, ce n'est pas ça. Mauvais kaka bato bazoattaquer biso na subitement to répliquer ke guerre moko boye, parce que lui avec Héritier baza lisusu te. Je préférerais, comme azokumisa le grand Mopao, elle fait très bien en bonne et due forme, atika Héritier mpe. Nalingi biso tos'incline na makambo wana te. Donc bino bolingi na bino kaka te ke na Héritier Watanabe pikem pikem, parce que akomisi mpe likambo ya papa na biso aleki papa na bango. Te, non, mais non, nga idéologie wana nde nga namoni yango, eza nango ya papa na bango aleki papa na biso, eza idéologie na ye tout d'abord. Ndeti nga naloba yango déjà mpe te, mais eza idéologie. Oh, mais le grand Mopao na musique, moto aleki aza te wana, c'est logique. Ah, wana nde aza nde na raison. Aza wana côté wana azoloba ne, oui, eza nango logique. Ah, yo mpo sepeli nango? Oh, mais non, sepeli nango te. Ndeni alobi na motu te? Non, nga nalingi nde te ke kombo Héritier koma mabe, parce que kombo Héritier ezalaki bien na monoko ya Kisi Nzoka. Nalingi te lokola ye na quartier la te boye ekóma mabe, non. Nalingi problème te, tolingi problème te, parce que biso baguerre mosusu ezalaka bafanatique ndenge basibisaka. Tolingi ka wana ezalaka respect, ezalaka ndenge ezalaka respect mutuel, parce que je vois Héritier parle de bien de grand Mopao. Et le grand Mopao parle du bien d'Héritier Watanabe, ocomprendre? Eza eloko moko boye ya bien, réciprocité. Namonaki émission moko nde na bande auti oloba: "Oh non, le grand Mopao alataka bien, aza jeune, ayembaka kitoko, vie na biso ya Bogar azopesa baéloge." Ocomprendre? Donc voilà, ça me fait du plaisir. Donc nalingi eloko wana ezala. Donc il peut parler de Kofi Olomide comme aza famille, aza na liberté wana, mais en étant ya kogarder mpe babonne relation na Héritier. Tolingi te makambo na baguerre eza. Donc arespecte, atika asala mosala ne calmement. Donc Kisi Nzoka, message oyo eza chef ya presse na bino moto apesi yango. Merveille Rambo, tala kaka Merveille Rambo, nasepeli makasi. Tokosisa émission ope te mpo mwana na bino, mwana ya Quadra Koraman oyo aza grand frère na Fally Ipupa, azobeta le 29 octobre na stade de Martyr. Mais eza défi moko boye, babi soki nalandi artiste musicien moko balobi Fally Ipupa ifo aluka Kofi Olomide, aloba ne puisque ata mwa liloba moko par rapport ya makambo yango ya stade même. Artiste nini alobi yango? Kombo na ye na, c'est un guitariste ya boye, nabosani kombo ne, mais alobi yango na poto, azalaka awa te, et c'est l'un de guitariste ya Wenge ya kala. Alobi Fally Ipupa aza encouragé, mais il faut aluka bien Quadre mpo aloba mwa liloba moko mpona bénédiction na ye. Et toi, tu dis quoi par rapport ya stade de Martyr ya Fally Ipupa? Bon, je dis que moni le grand Mopao au départ déjà a été ouvert na motema na ye, adémontra bato combien kaka ke alingaka mokili, alingaka bato mbo Nzambe asala, aza bolingo. Preuve wana apropulsa, apesa waka opesa ti lelo apo. Je le vois dans toutes ses émissions, azangisaka nkombo ya koloba bolamu ya Fally te. Mpo na ngai, namonaka un vrai amour ya papa envers son fils. Donc voilà. Ces derniers temps tomonaki batanga na liso ta bakombo te. Le grand mopao atangaka kombo boyaka kaka na be pourquoi? Te, tozoya mpe wana te. Biso le grand mopao ndenge nazoloba ti lelo, c'est à vérifier. Ti lelo le grand mopao soki aleki émission, en tout cas alobaka bolamu. Afali non, nayoka ata mokolo moko te aloba mwa mabe te, bolamu. Preuve ane Soleil adéclaraki yango, adéclaraki te, balobaki yango ke non, le grand poète alobaka mingi. Efanjo biso TV na nga Soleil mpe alobaka yango, alobaki oza meilleure voix ya quartier, parmi à part ve na biso Chokoro na amona chanteur lokola lokola Soleil te. Ocomprendre? Parce que ve na biso Chokoro abima meilleure voix, biso te, bato nde bavota, bafanatique, meilleure voix quartier la te. Oyo nazopesa Prince Babia, petit na ngai, nazali na Vodacom, toza na nsima na yo fort. Numéro 17, ngai na ovote yo déjà, na ovote yo déjà ata ya 400 $. Bato mosusu natindi bino bovote Prince Babia, bovote Manike na minute azotala, napesi ye mpe mbote. Donc Prince Babia, Manike, faut naluka tosala. Omoni lelo biso tout bato ya presse, faut toaider Prince Babia. Normalement. Totikela charge yana kaka Manike te, tonakisi njoka te, faut toaider ye. Donc numéro 17, allez-y voter Prince Babia. Donc voilà. Donc le grand mopao ya na esengo, amoni ndenge epataki bato jour ya Vodacom te, azofilme ye. Donc azali na esengo, amoni su Babia. Voilà, donc esalaki bien. Donc Prince Babia, la victoire t'appartient. Voilà, donc c'est-à-dire soutien eza, soutien eza, mais nayoki mpe bato nde bazoloba wana, baza mpe idée bien. Donc c'est son papa, donc voilà, pas de problème. Donc voilà, so basola, c'est entre père et fils. Donc makambo nyonso te tolingaka ezalaka média, faut so mpe elakisi mpe na médiatise, eza mpe mabe te, mais basololaka, eza problème te. Le grand mopao, c'est son papa, il a aucun problème avec lui. Preuve année. Stade mwana quadra, bino boyebaka te, mwana Kofi Olomide, moto akweyisa bastade na babene, moto akweyisaka bastade ti lelo, moto abukaka ngola. Ezosengaka meeting ezali avant meeting esalama, population na bakonzi basengi le grand. Nakosi? Nakosi? Voilà, sikoyo moto mwana na ye sikoyo, papa, moto ekopela na Martyr wana, nayebisi yo, blague te, ekobukana. Omoni moto soki epeli, ebukaka, nayebi so, débordement total. D'accord, ah. Merci beaucoup Merveille Rambo, c'était un réel plaisir ya passer ba bon moment na yo. Un grand merci na opportunité opesi nga tosala émission. Et yo moko olobi, c'est parce que eza ngai, talaka nde nauti mosika, banini. Te, bato baexcuse ngai, je suis venu ici pour passer un message. Moi bientôt les gens nasali parce que auti loin, na ngai osala te. Bando bajournaliste ebele bazobenga ngai, nazoboya mpona koéviter bapolémique ndenge na évite yango. Nasali awa, nafingi motu te, nalobi mabe ya motu te, nalobi ordre ndenge makambo ezokende. Donc c'est à dire merci Nondi, outi loin, bato akatisi bisobe, bibale, batia komi aye koluka ngai na ndako, aye koluka ngai. Bato baexcuse nga, frère na ngai, nabimaki apatienté pendant 6 heures du temps, donc de 8 heures ti 14 heures. Oui, parce qu'on avait vraiment besoin. Azalaki na besoin na ngai, nazali na autrement choix te, sinon te faut nasala kaka. Donc vraiment napesi bato tu bazolanda nga mbote. Clarisse Kolela Baronne, nabosani te. Ya Nene Consalves, le patron de Switzerland. Nayebisa yo. Deux fois te, le patron de Switzerland. Nene Consalves, namoni moto aleki aza na ye te. Napesi mpe petit na ye moko alingaka mingi, Hervé Lentiele prêtre, na petit ne Rodolphe Tumba, na grand prêtre Babe Maziku, napesi bango mbote. Napesi mpe na ndenge ya Panama, napesi mbote na ye moko, la beauté Milador. Napesi mbote na grand prêtre de prêtre, bato bakonzaka bela, master na ngai Edi Fashion, le Bogard, napesi mbote. Cardozo Fashion et Edi Chaleur, plutôt Edi Chaleur, napesi mbote. Grand prêtre le Bogard Edi Chaleur, Cardozo Fashion, Mignon Flori, Flori Mignon, Bascule Total, mon ami, napesi mbote. L'homme au blouson magique, napesi mbote. Napesi batutu balingaka ve na nga bebi lokula ya mama Nana Matete, salon na biso wana, hein? Le blanc de Bruxelles, napesi ye mbote. Le meilleur coiffeur, napesi bato tout donc ya Bruxelles mbote. Donc voilà quoi, si Dieu le veut, donc tokomonanaka kaka, Nzambe moto ayebi. Donc napesi bato tout balingaka le grand mopao, bave na biso tout baji ya Kuba. Data ebimika te. Ya Laurent Sokoko, apesi ye mbote. Na février tobuka U Arena. Donc voilà quoi. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, c'était Merveille Rambo, hein? C'est-à-dire le représentant ya Koffi Olomide na bilili na betando ya mike ndenge ezalaka kaka. Alors je remercie aussi le boss Kuchi na kati ya Mwanda. Flat Hotel Inter Mwanda. Soki bandeko boke Mwanda, il faut fréquenter Inter Mwanda côté nini boss Kuchi azalaka. Chez le vacancier, namoni mon vieux, mon ami Joël, bambote na yo koto zali Yves Vangu, hein, nini staff ya Novelas na kati ya Mwanda, et puis le formateur de boss Nikon Kai. Nayebi te, Afrique du Sud, il existe un formateur de boss kombo na ye Yannick Kinia, toyebi te quoi. Et puis mon ami Christian Dele Basket, merci mpona bakoli Kadi Kadi Mabokete double poche. Et puis pourquoi pas na encore une fois Christian nayebi te quoi, le designer Ben Willy, le Gabonais le plus suspect, le Gabonais le plus dangereux. Un grand merci na yo, staff mobimba Congo Mokili. Allô. Nondi Premier naza toujours wana. Joyeux anniversaire Allô? À Esther Bokoke, hein, ma grande sœur propre Esther Bokoke, joyeux anniversaire à toi. Ya Nadine na biso, Nadine Tsongo, Mami Mokanga, bambote na yo koto ozali. Derrière la caméra, la réalisation, c'est toujours Imac Makengo, l'intelligence et la sagesse. Boyebit. Et puis, si on a silisi émission, ça pourtant, na LK Likunde, lokele moko na Canada, Imac, Imac Makengo, niveau alela, nayebi te quoi, bambote na yo LK. Hein? Talaka pe Nondi Premier ezalaka Imaki te quoi. Donc, nakuti nasepeli makasi. Bokomelaka ngai mingi na WhatsApp na ngai, je suis instantané na kati ya WhatsApp. Naza wana, bolandelaka ngai trop, esala bien. Bandeko ya poto baoyo tu balingaka nga, section ndule elala te. Namoni wana Nick Sheta, namoni Maître Merlin, tala kaka bandeko nyonso tu tozalaka wana na kati ya section ndule. Olivera, Olivera Kiala, toujours wana. Trésor Bakala, Bakalos, bambote na oko toza. Tokutani prochainement, ciao. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.